situation oyo erumeli kasi po yaya wetango ekoki totele mayo pamusa maina miso okati sangambo de l'autre rive il est temps de chercher l'éternel et de passer de la souffrance au pouvoir. Mbote balandi ya Partol TV na kombo na Yesu ezanga lisusu mama moninga na bino ebwa kadi na Yesu topesa na mayele ndenge na lobaka topesa na mayele pamba te lobi to eba kite to zwa ki mayele libanda ya tika na ebisa yo mayele mususu to zwa ki libanda ya solo misusu mema ki biso na banzelo ekuka ki kome mabiso te mususu esali saki biso ba fote makambo to bebi saki mingi yango na lobi te nyoso to zaini nango to mema yango kati na mayele na nzambe to zwa mayele na nzambe elingi koloba mayele na nzambe ezali kati na basali na nzambe yonga moninga na bino mama kadindeka na lobaka moto yo azalaki na maladi oyo yo za nango yende akopesa yo solution ya kisi malamu oyo komela pamba te yalekaki na etape wana elingi koloba ete ngai moninga na bino nalekaki na etape oyo nazwaki mayele libanda nazwaki conseil libanda epesaki solution te metango na luka ki esu masi ande na zwaki solution na posa nyoso na zaki nango. Yango na zwaki likanti ya kopesa ama ele po na ngayi na yo mama situ ezali baze na biso ba mama. Tokosa na ka mingi peto yo kaka maele mingi na libanda. Ezali malamu sikoyo maele na biso tozwa na basali na nzambe. Ngi koloba nini? Ye moko monoko maloba ya nzambe nde talami epai na basali na ye. Likanti si ya topesa na mayele na zwaki yango mosika te na zwi yango na Mathieu 11:28. Totangi na lombango makomi eza koloba na biso boya epai na ngai bino yonso oyo bozali komona mpasi mpe bolembi na mikumba ngai moto na kosalisa bino po bokoka kovanda na kimia yaya yango toye na mikumba na biso toye na ba problème na ba pasi na biso totalisa na nzambe na nzela na basali na nzambe po tozwa solution to bunga lisusu te nazangi te kosenga merci pe na ba mama oyo balembi te babenga nga butu moyo soki lisolo ezali. Nazali kaka na posa na bino ya tika na ebi sabino mama ebu wako tambula partout te poa yeba pasi nino ezali na mboka. Pasi nino tozali na ngonde koko zanga teko benga nga ito. Bengi na Partol TV ya solo lobi pona li solo atopesa ama ele na kozwa mesaje. Yo pende ko yo moni ozali makasi ya koleka ko pesa. Temwanyaji toli kambu na yo oyo yo zwi solusyon. Oyo yo zwi solusyon te ezali pe malamu toko zala li boso ya ba papa na biso ba sani na nzambe po ba pesa kabiso biyano. Nazangi pete kosenga yonde ko yo moni mwaya kole kezalite. Ozali na coup de fil likambo ekopesa o mayele. Tozana posa na bino. Toleki na plateau ya solo nazangi te. Kozwa lipamboli. Tozwi lipamboli ya basali na nzambe mibale. Tozali boso ya basali na nzambe mama na papa. Toleka kotuna base presente. Ebongo tokota na mayele pe basusi ya lelo. Oyo biso ba mama tozali nango. Na kombo na Yesu Kristo. Tobandi na papa. Mbote papa na biso basali na nzambe. Soki okokiko se presente na kombo na Yesu Kristo. Mbote mingi mama kadi. Et je me présente. Na Eli. Serviteur de l'Éternel, Dieu des armées. Amen. Et na bengami na émission Oyoya Partol TV pour na to partager Oyo nzamba tiana mitema na biso. Amen. Mama zali pe malamu ko tozwa e anona yo pe kombo na yo to e bananyo a temili boso ya ko pesa biso mayele na mokolo a lelo. Siombote mama Kadina kombo na Yesu naza mama Blondine Mukwalemba naza servante de Dieu na église la grâce divine na fandi na Balenvilier lelo bengi biso to repese ya no pona bandeko bazana besoin ko ka ba réponse na makambo ezo tungisa bango yangona na lobi lisusu merci to ko parler na par nzambe to ko pesa ba réponse na ba question ko tuna biso. Amen, merci basali na nzambe, nzambe ya pambola bino na bo pete na bo lingo nyoso parce que pesa meli mosali nyoso te ko se déplacer vraiment nzambe ya pambola ya solo biso bana to yena maboko na bino to luki bino pamba te to zali na posa ya conseil ya maele ya Yesu Masia ya solo libanda e bebi saki mingi. Maele na biso ya mokolo ya lelo ya solo mokolo ya lelo to telemi ezali na biso ba mama ya solo na zwa ki bapele bato bapesa ki nga ba message mususu pe ezali na coup de fil eza na ndeko mama moko alobaki mama nga na kopesa te ya ngai na kotuna bino sur place tokoyeba soki azali na singa tokoyeba kosola na ye apesa mayele na ye vraiment mayele oyo totelemeli yango lelo ezali valeur de la femme makomi ezolakisa biso mwasi abundaka mpo na ndako
elingi koloba ete mwasu azali mayele mwasu azali mayele kobunda ezali ya bitumba te kobunda ezali ya mabete elingi kotalisa biso ke femme bâtit sa maison soki oza kati na Yesu okobatir na bonzambe pe okobongisa libota na yo soki oza pe na bonzambe te yo mwasu okobebisa so totali makomi ya ebandeli ezolakisa biso Adam na Eve soki totali mutu abebisaki eza biso ba mama yango mayele mayele mingi biso tolokotaka nde ya mabe eza biso ba mama donc Eve nde ayaki na mabe nde papa Adam zwaki elingi koloba biso nde tobebisaka pe mingi e mwasi pe soki aza ya mayele akobongisa makasi donc eza valeur ya femme lokumu na biso basi kestion ya liboso nanu ava tokota na masolo ya valeur de la femme kestion na biso ya liboso nalingi kotuna mama valeur ya mwasi ezali nini valeur ya mwasi ezali mpo ngai nayebi kolata valeur ya mwasi ezali mpo ngai naza na mbongo valeur ya mwasi ezali mpo ngai naza mwasi na mokonzi ou valeur ya mwasi ezali mpo ngai nazali mwasi na libala tobandi na yo papa soki okoki kopesa biso mayele nini merci mpo na motuna na yo mama Kadi valeur ya mwasi ezali valeur moko muto mokili akoki koestime yango te valeur ya mwasi ezali bomoi mwasi mutu apesaka bomoi mwasi mutu apelisaka mwinda na ndako donc mwasi azali mwinda ebele tokanisaka ake nzambe topesa lokola nzambe aza mwana mobali nzambe quelque part aza pe mwana mwasi parce que nzambe azopesa bomoi parce que babi la parole c'est ya la la parole cela veut dire la parole c'est en féminin quand on parle de féminin on voit une femme donc la femme de valeur azali mwasi oyo partout azali azopesa bomoi ce qui n'ont qu'à définir na ko conclure na nyonso la femme de valeur azali mwasi oyo azoko tambola selon lolenge nzambe alingi oyo azoko tambola lolenge nzambe alingi et non plus ndenge mokili elakisaki biso ndenge tomonaki ba mama na biso kosala te mais femme de valeur azali oyo azo tambola lolenge nzambe alinga mwasi azala merci papa mosali na nzambe na mayele opesi biso ba mama donc lokumu na biso ezali lolenge nzambe alingi tozala me ndenge mokili elingi tozala te tokei na lombango mama likantino ezali nini mpona lokumu na mwasi ebongi na biso nini kozala mpona valeur na biso mwasi ya valeur ndenge papa oti koloba valeur eza eloko moko ya motuya donc quand on parle de la valeur ozomona eloko moko eza ya meilleur eloko moko ezo surpasser o bible elobi na biso awa te la grâce est trompeuse la beauté est vaine mwasi ya valeur eza oyo aza kitoko te mais balobi la femme qui craint l'éternel oyo azobanga nzambe oyo azopesa vie ye wana nde aza na valeur parce que valeur eza eloko moko bible elobi awa ke la femme qui peut trouver une femme vertueuse elle a plus de valeur que de perles donc eza na valeur koleka biloko ya bamatoyo ba perle or moi so aza na valeur donc azo surpasser na makambo ebele amen mama nzambe apambola bino basali na nzambe bopesi biso vraiment ndingisa ya identité na biso ezali lokola tina na biso tomiyeba parce que tomibungaka tomiyebaka te identité mosusu okomona mpo ngai nalati bagi nde nazali mwasi na lokumu mpo ngai nayebi kolata mpo ngai natondi boye donc toyebi lokumu ezali kozala valeur kati na kotosa mpe kozala kati na yesu masiya vraiment nzambe apambola bino tokoti na mayele na biso ya mibale ntango tokei na masolo ya bamama tokoti na lisolo ya mibale elingi koloba nini na biso basali na nzambe toli nini bokoki kopesa na lisolo oyo ese esalami mama oyo ndeko ase abebisi ekosala vraiment malamu akoki koreparer erreur asalaki mpe baninga nanu bakoti na erreur wana te me baza bakani makanisi wana mayele nini bokoki kopesa na ndeko mama oyo etalami na biso libota mama na papa baabandone bana na bango likolo ya bisengo ya mokili mayele wana eza ndeko apesi ezali vrai lisolo esalami na mboka na biso oyo toza na paris awa na kati na mboka na biso na europe
ya solo mabe ezali mingi elingi kolakisa nini balobi femme de valeur mais toyebi te soki mamo aza ya valeur ya Yesu Masia elingi koloba mama na papa kati na divorce na bango tango divorce na bango esalami mama asundoli papa asundoleli papa bana tango asundoleli papa bana na ye alobi nga na yaki epai na yo nazaki na bana te lokola tokabwani tikala na mikumba mama yake iko sala na ye makambo vi na ye ya solo mawa ya papa kobota avadaki tamo laikati na ndako na bana na ye me komaki na mama moko papa pe azwaki lipamboli alors lipamboli wana tango papa azwaki mwasi ya mibale mwasi wana ya mibale libanda alakisaki bolingo na papa alakisaki pe bolingo na bana bana bazwaki pe lokumu bazwaki pe lipamboli babiete tokosa na lipamboli ya malamu me ekomi na mama moko tango papa akotisi mama ya mibale na ndaku mama ya mibale pe apesi mitindo na papa alobi ngai na olo kwa tobandeli vi ya sika na botoli na bokoli pe bano otamolai ekomi na mama yope fo zongi sa bano epa mama na bango papa pe na mama na lingai kobate la lipamboli ne azwaki ya mwasi ya mibale abengi mama ya bana alobi mama otikali nga mukumba pe mbala ebele yaka kozwa ponga pe na vanda na mwasi onazali na ye nano abala nano abotite alobi to bandela vi ensemble mama pe aliboso alobi tango yeba kinga na zaki na bango te demerde mama pe ya mibale atelemeli pe papa e mayele sila ki baboti papa elingi koloba nini na momo otoza koloba papa lembaki akamati bane sika akotike za laki te misengo ya vina ye po vanda bandela vina ye mama boi papa pe ya boi bazwi bana bana ya mike ya miner basali na nzambe bana bazali o babengi bango bandokite bana bazali o babengi bango basasente banange bana ya mike papa ke ko place bango na das elingi koloba nini ko place bango epai ya mindele ke na lingi lisusu bana baza na charge na ngate ndenge toza koloba boye bana baza place et pourtant papa ya boti bana aza na poto aza na biloko nyoso akoki na makambo nyoso akokai kozala na bana mama ope abota bana wana aza capable aza na mama nyoso akoki akoyoko boko la bana me basundoli bana na bango mayele nini est-ce que mama femme de valeur mama oyo atiki bana ya solo ezali valeur akoyoko sala eloko abongo et na mama ya mibale o ayaki kokota est-ce que abongi sito atongi yango wana nde za valeur ya femme mayele nini bokoko pesa biso tobandi na papa na biso mosani na nzambe merci ya koleka mama Kadi motuna na yo ezali malamu mingi me tokozonga na ebandeli lors de l'obit tokozonga na ebandeli tozomona d'abord l'histoire ya Sarah na Agar Sarah na Agar bafandaki ensemble lolenge nzambe alingaki batu bazala mais l'air munguna yaki Agar abotaki mwana era aboti mwana naye c'est là où makambunia se bandaki parce que mwana na era botami abotamaki na volonté ya ba valeur ya nzambe te parce que toujours parler sur la valeur de la femme mwana botami na valeur ya nzambe te abotami na volonté ya batu mwana wana amemaki problème aza mwana botami mamemi problème lolenge mokope papa oya boti mama oya boti nzamba lobi yo oyo lingana mobali na yo boko se séparer lisusu te boko zala ti kino suka le nzamba lobi na biso makambo oyo parce que ayebaki ke kokabwana ya papa na mama eza un danger eza un danger parce que nzamba lobi mutu moko te a séparer oyo nzambe akangisi alors séparation et wuti nanu na nzambe te et wuti pa munguna alors l'air munguna a reçu une mission na ye ako sala nini ako détruire papa ako détruire pe mama alors conseil nini oyo nga na koki ko pesa lelo pa ina biso ba mama oyo tozana ba problème ya lolenge oyo
Torozonga, tozwa exemple. Ya maman oyo apesa biso, ya motuya. Eza maman Abigail, na Bible. Maman Abigail, azali, eza na livre 1 Samuel, chapitre 19, le verset 20. Maman Abigail, abane ko vendre nan bene ki Nabal. Maman a découvrir ba defo o ezay ki na katya mobile na ye. Mais a se separa ki na yete. A yeba ki ko supporte mobile na ye. Jusqu'à ce que azale ki capable a sauver mobile na ye na koufa. Qu'est-ce que cette femme a salaki po a sauver mobile na ye? A zonga ki na makomi. Lora zongi na makomi, asala ki nyons o esala ki possible ya mwa si ko sala ya valeur, pona mobile na zanabo moi. Lo lenge moko pe lelo, tozo kondane moutou moko te. Men, to tambou sa ki, bo moi na biso lo lenge biso do linga ki. So ki divorce ya ki, pona mama a deside ki divorce esala. Toujours parler sur divorce, mais toujours parler sur bah problème où est commis libiso et kokoso est commis pour la bana. Alors quand kokoso est commis, c'est parce qu'il y a eu divorce. Qu'est-ce que nous allons faire? Nous allons faire comme Abigail Asalaki, azonga ki pa ya nzambe a puiser mayele pour azong sa mobile na yenzela. Pour azong sa mobali ne na bomoi. Ndengi mo pe ndengi ni tokosa la poto song sa bana na biso na bomoi. Quel que soit du côté papa, quel que soit du côté maman. Biso nyos tozonga na makolo Yesu. Le tozonga na makolo Yesu, tokozwa makomi. C'est là maintenant que Nzambe a kopé sa biso ba directive. A kopé sa biso côté à papa. Moi si oya kozwa bana wana lokola bana na ye moko pe yo mama nzamba ko pe so mobali oya kozwa bana wana lokola bana na ye moko e kimye kokota na ndaku pe bomoi oya nzambe e kokota conseil oyo ngana ko ye ko pesa kote papa e kote mama tolanda Oyo, moi si Oyo, Abigail, Asalaki, pour nous commettre ma bombe, inanda kunai. Amen. Maman, ma salle en Zambé, maïle ni no koko pesa bisona li solo, ya le na kati ya femme ya valère, ba mama mi balé, pe papa, na kati na li kambo ya ba na wana, tolini yo koko bakisa. Nana koko bakisa, ndenge papa outi kolo basiko yo ke, bibe lobi, celui qui trouve une femme trouve le bonheur, c'est une grâce qu'il obtient de la part de l'Éternel. Sel. Mais yes quoi que kobala moi si parce que lobi moi si on a la zobala a ko sunga ngai na bana parce que sur azam moi si a valeur bible lobi c'est une femme qui ne fait pas du mal à son mari mais qui lui fait du bien aibi ke na zobala moi si oyo aye poto boko la bana aiba kite ke moi si azo ya polo bane papa nga na boyi bana o bible lobi Dieu donne une famille à ceux qui étaient abandonné. Pour na ya yebi ke na zui moi si to vanda to boko la bana. Moi so ya za valeur a kondima bana wana po bana bazali pamboli nzamba pesi yo na ngai to boko la bango elongo de façon ke bana bakola. Me lokola mama tiaki mato ilibanda. Mama lingi koyoka libanda ayoki makambo ya libanda ya batuke ko boko la mwana mutute yo lukasi ko bobanda vie ensemble yango esali boy. Oso ki papa na mama bazalaki kati na Yesu. Avant même babala na balu
luka nzambe batia makambo nyoso na prière de o nyoso ngai koyate parce que lelo conséquences ezani ba innocent lelo baké na foyer ba innocent lelo baké na das ba kozwe éducation balabala ba kozwe éducation benkoni ba kozwe éducation ya bato ali banda ko fimé soko talibana ba robima na éducation mabé pona faute ya nani faute ya biso ba parents o ko bota ezali pambo le tango nzamba zui adana eve bibelo bi a bénir bango lobi na bango soyez fécond mamo ye na libala po bota ezali pambo li ya nzamba pesi biso ba mama toye ba ko bomba bana ko kolisa bana kati na Yesu mamo azana valeur mwasi ya valeur akuti mobali na bana akozwa bana wana akobokola bango selon ndenge makomi elobi ba parents to élever bana selon les seigneurs soko za na valeur po bato ba respecter yo mama yo zu mobali na bana linga bana ndengo lingi mobali pona koko comprendre te komo koko linga mobali e oboya bana na ye ce qui a une hypocrisie ozokosa olingi pe mobali te po soki nga la lingi mobali avant bala ngai na mona ki ona bana na kozwa bana wana na kobokola bango conseil na koyebisa ba mama oyo lelo azu mobali akuti mobali na bana ezala mama botaki bango abandonaki bango yo ndima bana wana po nzamba lobiteke po na bible nzamba zo basi une mère qui allait pe abandonner ses enfants moi l'éternel je ne vous abandonnerai jamais ndenge papa lobaki ne bandele moi si mutapesa ka vie moi si mutamema ka zemi moi si mutabo abotaka ye mtana bolingo koleka mesuki mama bwaki bana ndeko yo kuti bana wana na bolingo na nzambe bokola bango selon le seigneur enkola kopambola yo amen basali na nzambe ya pambola bino kaka ndenge ngai mama ebwa kadina lobaki likanisi ya topesa na mayele vraiment tozongi kati na mayele na nzambe pamba te li matia ya libanda ebebisa kibomo inabiso pe totambola kina bonyama avant to continuer na mayele mususu tomeki kokota mukie na telephone pamba te zana ndeko moko mama azala ki pena li solo na ye, me ye lo baki mama na kopesa yo angote. Esengai nanga malamu na tuna likambo na zana ngo li boso ya basani na nzambe. Mwene ya ko deplase zala kite. Yango toko zwa ku de fili muke. Tome kakobenga ye moko apesa likambo na ye. Ebongo toko ba na maele na biso. Na bosa ni te bande konanga nzambe ya pambola bino. Toza kati na li solo ya valer lo kumu na biso basi. Nzambe ya pambola bino. Tomeki ko benga ndeko mama na telefone, azana kesyon na ye o yi azana ngo ya kotuna, azana posa ya eyano, pona esunga pe pesa ye mayele. Na sengi vraiment merci na baninga na ngayi nyoso, bandeko ba mama ba papa ya Partol TV obolanda kabiso to pesa na mayele. Tozanga pete, bandeko na ngayi so kili kambo ezali, ozu solution ou pa, ko pesa biso, to panzana pe to pesa mayele na nzambe, na kombo na Yesu Kristu. Toko ta kozwa mama na biso na téléphone. Allô? Oui. Bonjour ndeko mama. Oui, bonjour ma sœur. Ah, ya solo maele na biso alelo to pesa maele nzambe a pambola yo pamba te yo lobaki oza na question ya ko tuna liboso ya basali na nzambe olingaki ko pesa sije na yo sur place. Awa tozali sur place tozali liboso ya basali na nzambe papa mosali na nzambe pe mama azali awa. Okoki ko pesa question na yo ba ko pesa yo e ya nonango kolo a pambola yo. Sije na biso na telemisipo ye ba likambo yo ko pesa ezali valeur pe de la femme donc le kumu ya mwasi. Okoki ko pesa bango ba koyoka pe ba ko pesa yo e ya no. Na komo na Yesu Kristo. Okay. Amen. Ok. Na sepeli na ndenge oyambinga na moko alelo na me prepare d'abord. Komo na ngeza li mama fina. Na vandi na Orléans na sembera na église mère. Ngazo kamba biso ezali prophète Daniel. Kesa na nga li boso ezali vraiment donc na olobana nuna sepera mi ne miso ona landa ngo mingi ezo pe sa biso vraiment mayele. Merci nzamba pambo. Mingi pe to plus to zo yo kabino plus pe to zo sa pe ba ide ezo pe sa biso pe ba question. Mais le problème ke to zara na moyente ya kokota po to tuna pe ba question po to ba tsu mayele likolo ya mayele na biso. Amen. Yango suko na sepeli mingi keso nga ya liboso ezali na lingina ye biso ba mama est-ce que kosala maquillage eza mabe to eza malamu. Amen ndeko bayokio keso mususu ezali opesa ka mbala moko komsaba ko limbola nyoso mbala moko
Yami balé pezali mususu ezali to ezaka kabon. Yami balé pezali ali boso don na tuni pona ba mama don biso to sosa el ensemble donc tant ozo le kaliboso donc il maquillage yango ndie formé tuni sa ngami parce que ça fait le romo na yoka ki donc na linga pena zo réponse de pas na bino to ki maquillage za ma be ou bien ko ta mu kyo ben dire ni wana ndie bino boko répondre nga. Deuxième question nga ezali et là teli ya biso ba mama attends que tu sois la servante de la colo, tu sois l'ensemble, tant que tu es les devant la chair. Et là, tu es là, tu es ma maman. Et c'est là, tu es là, tu es là, parce que tu es là, tant que tu es là, tu es la chair, il faut là, tu correctement. Mais après, tu es maman, mon soussou. Et là, tu es là, tant que tu es la chair, tant que tu es là, tu es collant, ou bien pas, tu es là, tu es là, tu es là, tant que tu es là, tu es là, tu es là, mais c'est là, madame, tu es là, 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 donc là t'as vraiment collé camion tout le kiliboso maman tout comme toi hier disait oh non n'avait qu'un interprète oui on a qu'un interprète mais au lequel déjà un liboso ben du copain ben mon acquis oh donc les autres après t'as tout moins libaku donc il m'a quand même soupé tout le haut qu'on a dit bah papa t'as tout son dérangé qui sert mon copain et les autres après t'as tout son au cas où des shit y a bah papa tout le temps au lieu de les caliboso la chair au début tout le monde est zali quoi et bah puis qu'au bon ben tout y a on engagé naie bah pour que sanga et ya no ponga pena ekosunganga pena bandeko mosusu pe o batuna nganga ya ona sepeki mingi na likalelo na nzela na bino pona yeba o pena yeba kite na batape maile na nganga mingi liko na bino na emission o to pesa maile merci mingi. Amen mama merci kolo apambola yo basali ya nzambe nyonso lobi ekoti na na matoi na bango ebongi na bango siko koyandola koyanola na liyano na yo pe kosunga pe baninga mosusu ba papa ba mosusu bwe na bosani ona koma ki 3 points ali olekina liboto na chien ola tiji pa mukuse. D'accord mama mukuse ta mosusu o ifalo tata pa ou bien kola mais ta mosusu ngo kovanda boye moni mi penye nyo sote ezo monana eza vama popo mingi te tango tu olati na osuka na jenu yo moni kwa ati jipe komi na jenu meta onko vanda eko sa nini eko matamwa likono vama ezo sa ape mwa libaku mingi na bandeko ya ngope na linga kisos na batisa wana. Amen basa na nzambe na ebite sobo yoki kolela ya mama kesyo na ya tunye zali de kesyo premiere kesyo alobi makiyaji po na mwasi makiyaji kati na lingomba ko na kati na lito na koyana nzambe eske makiyaji na femme eza permis ou pas parce que ayoka kiango et deuxième question na ye vraiment wana pe to tiango sete eza elateli surtout ya biso ba mama surtout basali na nzambe bo eza ka basali na nzambe te wana ngape na kubakisa mwa muke pamba te tozaka kati na koyeba te meme komona protokolo aza liboso aza kukamba eglise omoni mama koti aza na jipe mukuso yba alatelo kwa biente koti ya liboso evandeli me mama so na landi ya lobi elateli ya basali na nzambe na lingomba siko bakoma komona okomona mama mosali na nzambe atelemi liboso ya cher alati elamba pantalo ya tai ekangi nzoto alati kolan mosali na nzambe mususu omona mama alati jipe ya eteni alati kolan eske ezali valeur de la femme ba mama yo eza ko lakisa biso bazaki kote ya liboso eske ezalaki vraiment ke valeur penza oyo esengeli mama kozala ko komporte na kati ya lingomba na nzambe merci mama fina atikala kati na na line oyo ka réponse na yo tobandi na papa mosani na nzambe mo question wana ezali question na sepelaka nango mingi question wana merci beaucoup maman na répondre yo boye maquillage ezali mabete nyonso oyo tozoko mona lelo nzambe mutasala yango nyonso nzambe mutasala yango mais il y a une chose qui est très important tout excès nuit. Quand on sali maquillage na yo simple simple mais ça maquillage eza kitoko koleka oyo atie ba toutes les couleurs du monde ne longi oya te neti na ko pesa exemple ndenge ngai moko na lingela ka mwa sasa atie tire na ye bien na misu atie poudre na ye atie mwa rouge à lèvres y a pas de problème c'est la beauté tu dois aux femmes de valeur faut au sans auto na yo et longi no na valeur mais ceux qui osent la poser que
arc-en-ciel les années longues. Au baby c'est macambounios. Macambounios ce baby. Mutunios et en ce moment là à se référer directement na oyo Anne à l'obaki na livre ya ya 1 Samuel chapitre 1 le verset 15 à ABC l'homme de Dieu a dit comment on attendait na solo baboué na sa femme de rien té qui veut dire en d'autres termes na sa vaut rien té donc yo moi si on sait la valeur et au sali maquillage na yo il faut battre mon ama que aux femmes de valeur mais ceux qui au sali arc-en-ciel ne longi aux assos sous forme de valeur té au commis vaut rien. Alors pour na likambotali kolata likambotali kolata tokoyeba kolata na kolobango na trois volets. Premier volet ezali mutu muso azali bébé spirituel. Quand on parle de bébé spirituel, c'est celui abandi makambo nzambe sika. Ayebi makambo nzambe ndenge salakate. Aye néglige. À cause na mini jupe, à cause na décolleté. Et ça problème té parce que nzamba lobi tika bango ba ya lolenge bazali. Mais nzamba ça na posa té que mutu oyaye comme bébé spirituel a demeuré bébé. Nzamba ça na posa a mon abiso tozo kokola. Ezala kola yo maman soko boti bana na yo. Soko muni a soko la. Eko zele sengo pana. Kati ya motema na yo. Mais soa soko la ta so tika la bebe. Seke ya quelque chose. Mwana mwasi wa sali 10 ans. 5 ans. Nako yo ka ma komi ya nzambe. Ako ki li susu ko se permettre te ala ta mini jip na kati eglise. Ako ki li susu te ati ka tolo na ye li banda ba jnos wa mwana. Parce que a yo ki deja ma komi. Azo ko tanga Bible tango nyoso akoyeba ke non ngai fona lata lokola mwana ya Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Makomi mtu ekola kisaye ndenga kolata. Batu bakola kisaye te. Makomi ekola kisaye lo lenge nini akoki ko se présenter lorsque l'Éternel a invité nanda kunaye. Parce que et toi kananda kuna nzambe biso to kanisa ka toya biso moko. Mais sa invitation, oyo nzambe, a pesu yo pour se présenter devant ye. Totala na mokili. Erba tuba kendaka, na assemblée générale, yaba ministre, yaba député. Bisto to sa plus que ba député. To sa plus que ba ministre. Mais ce qui bango bazalaka lo lenge wana, na assemblée générale, a combien plus forte raison, biso oyo, to yambi Christ Jésus. Comme le roi des rois. Quand Dieu m'a kanisi oyo, tokolata, lo lenge, oyo, mutokolo baku teke oya la timabe. Mutu mokota ko kanisa yango. Donc, teni, oyo nga na koloba mwasi alata, nga temi na koyi koloba ngo, me Bible ko lakisa yondongo kolata. Na suki wana. Mais papa, sete moko to ngito beta, alobi pe na basali na nzambe, en mama mosali na nzambe ya kobima, alati kola, alati jipe ya mukuse, ate mini. Seto bete sika na te po yo olobelinde ba elateli ya bandimi. Me mosali na nzambe liboso ya cher en mama mini jipe na kola. Parce que ya sa komi mukolo, azali su bebete. Mama komi mir. Eza malamu to malamu. Mama kadi, nzamba pambola yo na motuna otuningai. Nzamba pambolo encore. Aujourd'hui, tous les gens sont serviteurs de Dieu devant la chair à se tenir. Mais, biso to bengi serviteur de Dieu. Mais, yé moko katinaye, aye biso asa serviteur à nani. Aye biso asa serviteur à nani. Koza la serviteur de Dieu, eza ko lekate na école biblique. Et ça, le nombre des années, c'est une église. Au commis ancienne, ou diacre, ou diagonèse. Non. L'homme de Dieu, c'est celui qui nous a rendu authentique. Moutou Oyo, ma commis est fendu katinaye. Yewana, serviteur de Dieu. A coquille jamais que le calibre soit battu. Na mini jupe.
a coqué jamais qu'on le calibre sabatou a tiki tolore et libanda. Donc, comment là, une servante de Dieu, n'a mini jupe, liboso ya chair, d'une autre part, ce qui esprit a discernement, et ça, et ça, on a que place au fandi, et ça, place au yoko, qu'on fanda à l'issou sous terre. Aucune place, aucune place, nous avons basali. Amen. Donc, nous avons, à ce qu'on enseigne, nous avons dit, est-ce que la nature, et ce qu'on enseigne, binoté. Donc, cela veut dire, moi, si on a dit qui, à son mini-jupe, ou à la bilamba, tourne sur l'ibanda, à ce qu'on enseignement, kaza moi, si de rien, comme Anne a répondu à qui, l'homme de Dieu, aza moi si a pamba. Ndenge nini a ko tenir ate ya bino. Même à interpréter. Même à modérer. Mais ezata na sens te. La raison pour laquelle aujourd'hui, tout le monde se permette yaroloba, naza servante de Dieu, naza serviteur de Dieu, mais seul na mokola suka Nzambe akoyeba akoyebisa biso ke yo na yebi yo yo na yebi yo. Pona ba mama oyo baza ko servir Nzambe nga na yebisaka ba mama faut na soro lingi pantalon parce que tozala mboka malili il faut prendre une taille au dessus. Mama aza ko respecter mo sal na Nzambe aza servante de Dieu ndenge papa uti koloba ezate parce que yo lobby parce que za na motema Nzambe soka bengi yo Nzambe poni okozala na façon ya ko latela okozala na manière ya ko latela okoko bima na miswa bato yango na yebisaka même ba protocole bozala na ba foulard soko moni sera une église na décolleté bazo mona poitrine na ye kamata foulard obligatoirement pesa e po abomba poitrine na ye parce que kobeti sa basal na nzambe musu mabako mama na kati yote siko même na ba protocole musu soko mona protocole azo ko kote na nzambe za ko kote saba na nzambe alati jipe na genou comme une hôtesse de l'air. Non mais protocole déjà bato baza na protocole baza na uniforme obligatoire bakolata protocole akokolata mini jipe ta kokolata pantalon serete moyembi akokolata pantalon serete il faut soki bomoni bongo dimanche wana koyemba ta ko servir te parce que eza na tenue il faut ko obliger bango o bakolata soki bino botsotika bango ayele na mini jipe ayele lo poitrine libanda wana musuta nga oyo ba wana kuna yemba ki poitrine libanda wana kuna lata ki bwe bango nyoso ba ko continuer bongo or elate na biso yango ezo refléter qui nous sommes. Or, si tu as dit que tu es là, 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 tu Amen. Happy Box TV. Happy Box TV, c'est le bouquet pour regarder Pactol TV. Dans la rubrique Religion au numéro 358, achetez les décodeurs Happy Box TV sur www.happyboxtv ou chez Pactol TV. Sans aucune configuration préalable, la Happy Box TV s'adapte à votre connexion Internet partout dans le monde. Happy Box TV, c'est la télévision autrement. Pactol TV, votre chaîne chrétienne incontournable du moment, mais surtout celle de la différence et de l'excellence, est présente dans les bouquets Happy Box TV et Orao Télécom. 100 € pour l'achat du décodeur et 12 € seulement par mois pour regarder plus de 140 chaînes africaines et religieuses, Canal+, Beansport et Pactol TV. N'étardez plus, achetez ou commandez votre décodeur Happy Box TV pour regarder la télé autrement. Happy Box TV. Du nouveau dans la ville de Bandundu, les majestiques hôtels Bandundu. Situé dans les centres-villes de Bandundu, dans la province du Kwilu, en République démocratique du Congo, l'établissement Majestic Hotel Bandundu propose des chambres et des suites indépendantes.
Une salle polyvalente de 100 places et une salle de sport. Connexion internet gratuite dans l'hôtel. Plusieurs chaînes télé dans toutes les chambres, luxueusement décorées dans un style élégant. Au majestique hôtel Bandundu, des mets locaux et internationaux vous sont concoctés par un chef étoilé. Classé 4 étoiles, le Majestic Hotel Bandundu est doté de toutes les commodités. La belle terrasse du Majestic Hotel Bandundu sera un endroit idéal pour vous pour prendre votre petit déjeuner ou simplement pour vous détendre après une journée passée à travailler ou à visiter la ville de Bandundu et les sites touristiques locaux. Le Majestic Hotel Bandundu est aussi une offre de rêve pour les natifs de cette ville. Bana Bandundu, Banningville, Benkwen, Benkwen na bwala ku tala babuti to ku sala makambu. Kisika ya kulala même monana. Pour vos réservations, faites les plus 243 852 902 232 ou les plus 243 828 872 275. Le Majestic Hôtel Bandundu est situé sur l'avenue de l'ingénieur Moutima Sakrini, ex-avenue Kassai, dans la commune de Bassoko, au centre-ville de Bandundu. Le Majestic Hôtel Bandundu, c'est le meilleur du coin, le meilleur de la ville, le meilleur de la province. À très bientôt chez nous. Nazubinga bino, boleka na Partol TV, poete totombola lisusu, Yesu oyo abenga biso. Ne zappe pas, ne change pas la télé, c'est Partol TV. Je vous invite, que Dieu vous bénisse.